na chaîne na biso Nazareth TV pour na kosola masolo ya politique au décortiquer en ndenge kaka ezala. Donc tina musisa toyeba vraiment nini ezoleka na mboka. Donc nyonso totanda likolo ya mesa quoi. Chose dit, chose fait, boyebi président de la République, chef de l'État nde kaka tobakisa Fachi Beton après volcan ya Nyiragongo aprometaki bana ya Goma ke ya kokita na koyebisa yo Tambwe Mwamba c'était sénateur. Un sénateur pour alongwa akende na mboka mususu il faut avoir l'autorisation ya président ya Sénat. Donc c'est-à-dire Bahati ayebi makambo wana. Alors il est temps ndeko Bahati azonga na njela naye. Parce que tu as des dossiers ezaka ya Tambwe Mwamba te ebandaki nanu ya matata pono yebi. Mwana mboka na yebisaki bino président Félix aza oya uche pa ensemble. Kokoma na chef de l'État nyonso bomba mekomi kobima. Abatu tout oyo bazala bakati wana bayeba banani bazana ngo banai bana ngote. Ya on arrive ce bandaki na 8 personnes. Après banquette aux hommes mati 32, 38, les autres comme na basa et quelques. Station ya Vital Kamerhe babimisa ngo lokola biso IDPS tozara sima na yango. Or biso tozani de loin ni de près. Kulu na komi ko boya bidon na zonga suki chassa te na zanga na kanye meka c'est na za bien. Mwana motote boa kosangai abongwa ni pete boa wangata Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Bana kitoko koma mukondima atako babakola ke mafuta na musakolima lelo ya yobolingo bateli le Nazareth. Lipamboli oyo mona na katempeni mama kandelobi koleke mapapu masope mafuta tokokesitana longo na Nzambe oyo babenga na makomi mbote na bino ba nyonso bozuli bakoko na biso na kata ya chaîne na bino les Nazareth TV. Merci vraiment pour la confiance au bosali biso na cadre émission ya biso masolo ya mboka oyo za présenté par votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Vraiment mbote et puis je dis aussi un grand merci na Yemoko Mama Tiffany pour na vraiment confiance au Pessingai na pesi aussi merci aussi na équipe mobimba ya les Nazareth TV pour la confiance au Pessingai. C'est votre humble serviteur Dadi Mukwaya. Lelo to de toujours actualité politique ya mboka oyo etali vraiment mboka esika bozomona nga d'abord awa eza akati ya base ya IDPS na 11e lieu esika vraiment makambokanda esika bomona tozana bacombattant ebele tokosoana bongo par rapport ya baactualité politique losenga na Alain Kalala aza na nsima caméra ameka kofongola caméra napesa invité na moko lelo moto. Bonjour le monsieur de la presse. Bonjour ndeko journaliste. Santé ndeni. Santé kitoko na ngolo ya Nzambe. Bano ya liboso ya koleka na chaîne na biso les Nazareth TV. Moi mo gentil kozali ya par rapport à tout ce chance à kolanda yo. Ah vraiment na esengweza ya mingi ya kozala liboso ya bana mboka nyonso na chaîne na biso Nazareth TV pour na kosola masolo ya politique au décortiquer en ndenge kaka ezala. Donc tina musisa toyeba vraiment nini ezoleka na mboka. Donc nyonso totanda likolo ya mesa quoi. Ok, merci. Avant d'abord, tout d'abord le solo un voyage à président le président de la République a voyagé à Goma. Ouais, tous les lignes par rapport à arriver à président de Goma. Alors chose dit, chose fait, boyebi président de la République, chef de l'État nde kaka tobakisa Fachi Beton après volcan ya Nyiragongo aprometaki bana ya Goma ke ya kokita. Soki ba activité nyonso ezongi omoni volcan Nyiragongo vraiment yaki vraiment na puissance moko ya makasi et bukaki donc et permetaki te na ba avion ekita na Goma mais die grand na minute o makambo nyonso ezongi kande président na communication na epa lobaki soki ba activité zongi ba vol nga na koya na Goma yango wana kiti wala kisaki mutema malamu na ye akabola oyo aza nango na bana ya Goma esengo na biso nyonso yango wana. Ok, merci de la presse tout est commun awa Tambwe Mwamba akimi azana ngambu ya Belgique sikote ke kumbato moni yango yango ndeko na koyebisa yo moni nde toza boyebisa oso toana kanda makasi na koyoka nouvelle wana ya Alexis Tambwe Mwamba na Belgique na koyebisa yo Tambwe Mwamba c'était sénateur. Un sénateur pour alongwa akende na mboka mususu il faut avoir l'autorisation ya président ya Sénat. Donc c'est-à-dire Bahati ayebi makambo wana ya kobima ya Alexis Tambwe Mwamba. Oko comprendre comment mutu oyo
cour de cassation va saisir Sénat pour na kolongola milité na parce que bazo mona ye lokola détourner mbongo ye na collègue na ye Rubuye mais ya koyoka boye tambwe mwamba komi na Belgique pour na maswe ya santé. Alors c'est-à-dire eloko moko ezana na kati yango moi biso ba combattant sozo interpellé ko na biso Bahati aza mutu oyo chef de l'état pesa y confiance oyo abimisaki ye moko na poche pona loba yaza président ya Sénat. Alors atambola na droitier soka komi kotengama oyo eza union sacrée na FCC cache ezalaki mambo autorité morale na union sacrée autorité morale ezalaka autorité morale c'est peuple biso tokobima tokosenga oyo ekoya. Alors il est temps na ndeko Bahati azonga na nzela na ye parce que tu as des dossiers ezaka ya tambwe mambate ebandaki nanu ya matata pono yebi donc matata pono kuta ezaki ya liboso avant ba saisir pona makambo tambwe mamba mais au moment ya matata pono kuta résoudre en thème ya matata ya tambwe mamba po pe a résoudre toyoka tambwe mamba comme na Belgique donc kanda wana ya ngoni donc to ana kanda makasi tokoyebisa ndeko Bahati il est temps appeler sa position soka zo travailler pour les peuples d'abord ou pour na ancienne famille politique na d'abord. Ok, vraiment, moi, tout bête à l'isolo, il y a Mambo, ils ont circulé la carte par rapport à Mambo, il y a carte visa. Autre, carte visa, autre, pour qui va Chadari, qui vraiment va comboliste comme les Amoulaï, au Bakina Kowetre, chaque fin du mois, 50 000 $. Tandis que non, en a Congo, il y a besoin de souffrir. On n'a pas si mais ça les a dit mais on va dans la carte visa, on va retirer à chaque fin du mois 50 000 $. En tant que combattant. Par rapport à Mamboua, moi Namboka na ebisaki bino président Félix aza oya uche pa ensemble kokoma na chef de l'état nyonso bomba me komi kobima omoni makambo akati visa wana oko comprendre ngo bien sikoyo pourquoi na coalition FCC cash FCC alobaki bozwa nyonso mais jamais na concéder ministère ya finance ezalaki pamba te donc bayebaki ke bon moko ebeta makakuna na kati soki omoni makambo akati visa ebimi c'est grâce ya Nicolas Kazadi oyo aza membre ya ba Warriors pe ya IDPS nda komi na poste ya ministère ya finance yenda bimisi bolumbula bango poelele. Alors yo komona bana tangu na bango tangu tozalaki na coalition FCC cash omona baobimisa ba chiffre moko boye président de la république dépassement budgétaire njoka bambongo na bango nyonso ya bamakangu na bango wana 50 000 $ bande ko kotisa na compte ya président de la république po babimisaka chef de l'état azo dépasser mbo alors lelo omoni basumbi na nganda liste eza mulai biso tokanisaki eza 8 nazo biso na minute bakuza depuis des 100 et quelques oyo kati wana tokobotola bango yango tokamplacer bango na kati ya non ndenge ni siko dossier mozo kende na yebisi oyo eza makambo ya justice do esengaki bazwa batutu oyo bazana bakati wana bayeba banani bazana ngo banai bana ngote yango na yebisi bandaki na 8 personnes après banquette ozomona mati 32 38 lelo tokomi na basa et quelques. Alors bazo continuer une fois liste bimi normal bakoyeba banani bakokota boloko banani bakokota te parce que selon ba information bakati wana bapesa na ba makangu na bana ba bana bapoto donc mutu moko fai na okaka bokenda bulo te tiens 50 000 50 000 nazo ebisa yo tokobotola bango bakati wana to remplacer ngo na bakati ya mapa bakendo sala commande na boulangerie na prison ya Makala parce que tu la bango boulangerie pour la pouvoir te valoriser makambo. Alors na yebisi yo combattant ndeko journaliste plutôt excusez-moi bien combattant aux appels combattant parce que ya combattant za mutu nyonso abundaka pona intérêt ya mboka na ye batutu oyo baza cité na makambo ya kati moko te a kozala impuni omoi déjà bakombi agité mususu déjà komi koloba o ngana kati wana nazwai ka 3 fois nani atuni yo donc ngai nazwai ka 4 fois nani atuni yo atozwaki mbala moko oza détournement ya fonds public ya l'état tokotanga kaka test elobi 20 ans pouvoir na biso eza ya ba 20 ans pe tokolemba ngo te bakozwa 20 ans batu nyonso oyo bakozala cité na makambo ya kati wana eza dossier ya justice bandango malembe mais toza déjà pembeni parce que ba preuve déjà eza po Nicolas Kazadi bayaki po bapesa ye cop wana parce que bango bazalaka soki mutu moko alongwe oyo aye wana pona abatela muninga il faut bakotisa ye na circuit mais baye kokutana na libaya Nicolas Kazadi ye na politique le peuple d'abord yango moni abimisi bapoele nyonso libanda donc iliaki bango bikoki awa pe eyindi
aéroport mpe bazolinga suki okende te bango préféré ka nzela bwatu banda wili bakongo alakisa bango mais ntango moma soki akende na nzela nini kasi nazoyebisa yo no ntambo emamba ye ake 1 na biloko etali malade 2 na autorisation ya sénat ya président ya sénat c'est un sénateur yango moni tozoyebisa baati sala musala ndenge elongo bani oza wana te mpo oprotege bamiyibi président de la république ntango akutani na bino interpele bino sénat ezala nini te obstruction ya justice. Ok, tozobeta pe moi c'était na ngambu ya batu ya ngambu ya parti mususu bazotelemela par rapport à ndenge chef de l'état lobby il faut linu ya ancien premier ministre Lumumba et ya awa comme monument parce que ils ont coûté une somme il y a 1 million de dollars. Tandis que ba congolais mususu bazo souffrir. Est-ce que mon wana ba bossa la ma mususu te ka ba ki nous aura linu ya Lumumba lobby que non est-ce que ils sont sûrs que non linu wana ils ya Lumumba yango yango no mona ki roi aboyaki ne goya roi a poussé na voyage na ndeko journaliste na koyebisa yo mpona rapatriement ya nzoto ya Lumumba oyo yo moko lobi linu omoni kaka nde olobi bandeko wana baza na mauvaise foi mpasi na bango na motema na haine eza nini parce que basala 18 ans bazwa jamais idée ya korapatrie nzoto siko baomona président Félix une fois asali eloko wana donc biliaki bango bikoki yango moni baye na barezo kokute 16 millions. Lumumba c'était l'ancien premier ministre. Est-ce que a bénéficié ebele lokola na ba miyibi obozomona ba bukanga lonzo ba 200 et quelques millions kutu ya détournement mais wana 16 millions eza de façon que biso to botami to kaka Lumumba to mona ete même mukolo wana eza la fête o batu nyonso ba osepela njoto ya ancien premier ministre ya bango ezongi mabeni. Donc tu comprends que eza lango pona mbongo te bazo ba dépense eza pona quête nyonso wana parce que mutu azo sala ngo mwana mboka Félix Tshisekedi o bango bazala na idée te il y a 18 ans. C'est ça. Où ezo so bango. OK, continue. Mais njoto kaka nde na ebisi yo ya Lumumba koya to kokendo zwango d'ailleurs ba reporter ngo boyebi pona makambo ya réseau ya coronavirus yango na lobi talaka ancien premier ministre akufa to mona te même kola koye oluka mutu nyonso wakende surtout ngai na oluka na mona ngo vraiment. Donc corona ko panza na désordre yango moni ba reporter ngo mais ba mataba kita njoto wana ekoya na olia bakiti na ba mesa atanya ukondoko na mona yo na chayo na mwamba na minito na kata bena katikata saki ya fufu. Oui, allô, est-ce que tu bonjour. Boni. Et l'autre côté, et puis qu'il y a mon bureau à travailler tes micros. Donc dès que tu as un galère na niveau 0. Tout ça là boy. Ngai naza na mbongo vraiment mingi te. Mais nazo tchela bino moi mutio naza nango na agence moko boy Nazareta. C'est du sérieux. Oh. Maman, comment est bon donc yo pesa au fouti mbongo kuna partir à poto biso to ya to jibilo. Na bengi ya Scotty. Agence moi ifungami comme nango Nazareta. Na kufie. Agence lisusu. Naka sa su mulongo kuna. Pour cela su. Kuna eza mamba mulongo te. Ye si afuti mbongo kuna partir à poto biso tozo ke ko récupérer biloko oli. Tika boyeko. Yeso mona makamba bongo na monte. Bat pape si mbongo kuna biloko ke récupérer biloko oli na agence. Ezalaka. Mais moi bandi. Maman. Leki nanga yebisi ngai mena ndimite. Na lingi na mona ki mona beso. Poli kamba boye. Na monte na ne salamate. Mama yebisa ngai. Bapesi mbongo kuna biso to récupérer biloko kolia awa. Ya solo boutique Nazareta ezali boutique où ezali ya distribution ya ba produits alimentaires. Nasali poto sunga bandeko oyo même ba oyo baza na peu de ressources comme la boyete bandeko baza na niveau Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir à $10, $15. Donc si vous avez un bon côté, nous devons na poto ko sunga yo a uzika biloko kolia. Maman Nazareta nzamba pambola ya bakise mikole belé awa na sena mokili. Et bon awa tozawa poto yeba adresse awa. La boutique Nazareta est ici à Kubungate, toza sur avenue Monkoto numéro 1, direction Elengesa. Face à face na église catholique Saint-Vincent. Direction Elengesa, Monkoto numéro 1, à face de l'église catholique Saint-Vincent. Saint-Vincent d'école. Bon numéro de téléphone, vous allez monter.
déjà boza nango wana 3 numéros pour Paris boza na numéro pour la Suisse boza na numéro pour la Suède. Non. Nazareta. Nous allons la Congo Sili. Julia, nous allons kangisa kia fufu. Ya modé, yo bandika na fufu. Oui, pour la Nazareta, dans un système en bimbi, dans Bongo Shingo. Bon, ok. Vous allez sérieux. Ça c'est du sérieux. toyebi kezo swa bango bamona déjà ke awa nzoto wana soki ye awa esili histoire ekotikala le seul président oyo arapatia Lumumba Félix Tshisekedi nde aza le seul président oyo areconnaître Kasavubu eko na national donc biloko wana déjà kao debout bazomona déjà eloko ya omoi misu déjà bakomi deya kojete éponge oyo na baélection tokopostule te tomoni seni eza bien te nzoka seni te bamoni déjà adversaire aza makasi une fois élection akoki kobima na 99,9 tika to jete éponge tokosela seni seni ya bato aza makambo te eza de biloko bazokima. Ok, affaire ya Noël Tchani affaire ya Noël Tchani est-ce que ils ont visé pe Moïse Katumbi na kati ndeko na webisa ona Noël Tchani ntango abandi makambo na ye alobi eloko moko te atangi kombo ya mutu te Noël Tchani alobi kaka to verrouiller présidence il faut ezala des pères et des mères atanga ine kombo ya mutu te mais soudainement totala ngambu moko boye agité oh ngambu wana baza agité pourquoi nde balobaka mutu soki akomi agité c'est qu'il y a quelque chose nde toye comprendre que oh baza agité parce que makambo yango nde eza boye comment mutu alobi kaka président de la république il faut ezala 100% congolais oyo lwa wana bakongolais nyonso baza d'accord d'ailleurs toza vraiment donc na soif mukolo yango vraiment batia lwa yango tokende biso nyonso na assemblée nationale population tout okozala kuna tomati na tingitingi tokotala badepute yango na se oyo ya kotombola lisapi te tokobeta yo te libanda toakompagne yo inde na aéroport luka mboka na yo parce que un vrai congolais il faut zala d'accord na loi wana parce que omoni nyonso oyo tovivre na pays oyo parce que na bainstitution ya minene totiaka baétranger omona mutu lokola Bizima Kara azalaka ministre affaires étrangères rwandais mais na minute aza na Rwanda aza na poste mosusu mais awa azalaka ministre affaires étrangères James Kabari chef d'état-major mais na minute aza conseiller ya Kagame ya sécurité tala niveau siko emema biso pays na nini na kokufa yango moni arrivé ya mwana mboka Félix Tshisekedi na volonté alakisi nango yango tokomi jalouse non président il faut azalaka 100% congolais pour tout le monde essaie de plaindre Noël Tchani aza en danger aza na danger ndenge nini yango d'ailleurs aza soutenu na 100% peuple congolais ba na sima na ye na yango akokete bao bakokete baoyo ezo bazomitungisa bazomonaka baba étranger mpe bamiyebi baba étranger mpo mutu aza étranger te neti ngai lwa Noël Tchani lera alobi yango na saute na kiti na sepeli parce que naza 100% congolais biloko ya makila étranger nde il faut alela la plupart bato bazoboya yango so olandi mingi batravaille na barégime akala mais boyebi babila na bango bazala misusu ebele bagouverneur banani misusu incapable ya kosomba ata tracteur na province na ye mais c'est un milliardaire apo akomisa bato ya province na ye en otage akenda kosombela bango masango na Zambie po mona ke bisa eza te na oyebi so kaka makambo ya sang omoni gestion ata ya bakulu na oyo tovivre bakulu na bande kokoma koboma bao na baterrain nyonso wana pourkui kozanga bolingo ya mboka mpe bolingo ya kolinga moninga na yo congolais un congolais jamais akoki koboma moninga ni congolais moni président apesi bango valeur kulu nakomi koboya bidon na ozonga suki chasa te naza yanga nakanyemeka sese naza bien bazosala masangu loso nini donc Fati asaleli makila donc kulu napesi ye valeur. Ok, vraiment, merci vraiment le messieurs de la UDPS. Peut-être par rapport à les 15, on a vu les 15 procès à Vital Kamerhe. Est-ce que Vital Kamerhe il sera libéré? Alors, libération de Vital Kamerhe ou condamnation à ye, wana etali vraiment bisoté wana eza makambo ya justice. Ça veut dire que Vital Kamerhe est libre
bokonyonga te nalobi ekodefendre ntango bakangi mutu façon sambeli façon oyo mpo olobeli napena façon oyo mpo ozolobela etake combattant ça veut dire que non Vital Kamerhe les 15 soki abimi te répondre yo parce que omoni bato ebele arrestation ya Vital Kamerhe babimisa yango lokola biso IDPS tozalaka na nsima na yango or biso toza ni de loin ni de près Vital Kamerhe condamnation na ye tolandaka procès na RTNC bapesaka mutu nyonso chance ya kolanda boyeba mutu oyo azomérite condamnation to azomérite acquittement. Alors les 15 wana toyebi eza verdict ya suka na niveau ya cour d'appel omonaki elekaki vraiment na bien te awa baavocat na ye babimaki balobi non mais tomoni bango mo baavocat bazosunga Vital Kamerhe te parce que kobima na plaidoirie elingi koloba te que il faut ba annuler verdict au contraire eza lokola match ezobeta bopola 3-0 na deuxième mi-temps babuki joueur na bino arbitre amoni te bino bakona kanda bopola 3-0 bobima bobuleke bako annuler match oh bosali erreur grave njoka score bako conduire yango tina suka yango le 15 oyo biso tokotala toyeba parce que bomoni Billy Kambale oyo ancien ministre ya jeunesse je pense jeunesse akomi koloba biloba donc azobimisa lokola biso IDPS tozo linga condamnation ya mutu na bango Vital Kamerhe o biso mutu okangisa Vital Kamerhe da Vital Kamerhe mutu tu alanda pona batu mususu kutu bayebi mambo ya politique te me balanda procès wana baloba non oyo eza bavanti batu balia mbongo mboka bazali il faut kobosa na eloko moko te avant kokoma mutu no ya IDPS toza na peuple congolais procès ya 100 jours ezali projet oyo batielaki peuple congolais ntango batie projet ya 100 jours tomoni yango ezotambola bien te toza na droit ya koréagir tant que bapeuple congolais nde audit esalami na audit justice amoni alandi na audit il faut mutu boye bainterpele nde ekomai na baprocès wana donc biso toza ni de loin ni de près bakotisaka IDPS te na makambo wana IDPS aza ndeyora mamona mais ça veut dire que non les 15 aza libre etake mwana mboka soki aza libre soki bakondane ye soki balibere ye aza libre c'est ça état de droit omoni dossier ya Delphin Kayimbi mwasi na ye na mama na ye batiki bango c'est ça l'état de droit yo moni biso tosiliki awa batiki mwasi ya Delphin Kayimbi pourquoi na mona ina parce que balandi babi non basala innocent malgré basongisi bango isu na bolo mpo na dossier mosusu ya makambo ya ndako boyebi atoza na état de droit boyebi bato wana na kala bazalaka badinosaure talaka mwasi ya Delphin Kayimbi na pouvoir mobali nazalaka donc yakoki koyabwe na lupango na alobi ekomi ya tokomi vraiment na suka biso question suka kaka procès ya Shebea banani baboma Shebea tisiko onza yango dossier wana elobama esu te elala kaka alors dossier ya Shebea yo moko moni na ministre oyo yai arrestation ya général Djadjidja oyo na minute oyo aza na prison ya Ndolo alors eza makambo ya justice bazolandela John Numbi boyebi auditorat militaire déjà elansaki mandat d'arrêt donc avis de recherche nyonso wana ezaka mpona dossier ya Shebea omoni na yango blayebisa peuple congolais nyonso bato tous ko baye comprendre que non Congo échangé par rapport ya mambo etali justice omona makambo ya Shebea na époque na bango la régime akala déjà mpona bango déjà basukisaki yango mais pourquoi elamuki lisusu famille babi non avec cet régime to sentir que justice ezongi na mboka d'où il faut tozongela makambo mpe ya kozongela makambo yango moni ekomi biso na niveau oyo bagénéral Djadjidja wana baza arrêté John Numbi na minute oyo baza na vie de recherche pourquoi Shebea akufai na 2010 na baane nyonso wana John Numbi bazalaki bien bana nyonso bazalaki bien kaka sikoyo bakomi inquiété mpo monaka changement eye justice etombwami kaka nde bible eloba c'est la justice qui élève une nation. Ok, merci vraiment merci de UDPS tokompaka na suka ya émission na biso moi lubana oyo ya suka ekozani oui nakoyebisa peuple congolais nyonso mokili mobimba na minute oyo toza kaka na mokonzi moko espoir ya Congo oyo apesi biso na elengi parce que toye kosentir que président de la république azalaka na rôle munene ya kojouer
alakisi biso volonté alors biso tout il faut tozala derrière na ye to soutenir vision na ye totika makambo ya ba haine ya ba tribalisme Congo eza moko kinwa ofanda na Katanga ofanda na Goma muta Goma oke na Bukavu muta Bukavu oke na Bandundu donc ba oyo bazoya na ba discours wana eza de façon que ba kabola biso po munguna a profiter nde balobaka congolais ini eza passe munguna alonga. Ok, vraiment nous sommes arrivés à la fin de notre émission. C'était votre humble serviteur Dadi Moukoya pour soutenir biso toujours dans le cadre de l'émission Masolo ya Mboka et sika vraiment tout plus avec actualité politique vraiment c'est la pèse vraiment mbote na équipe mobimba ya les Nazaré ya les Nazaré na pèse bango vraiment mbote la pèse bango vraiment merci pour la confiance au pèse et puis la pèse mbote na yemo maman Tiffany pour la confiance au pèse na boza toujours là boza toujours branché et c'était votre humble serviteur Dadi Moukoya et on se retrouve à la prochaine. Bye. Congo, selon Luc 1,52. Tu as renversé le puissant de l'air trône, mais tu as élevé un homme au Congo. L'incarnation de l'espoir de tout un peuple, Salomon de notre temps. La sagesse mieux faut que le bruit des arbres. Peuple congolais, Komanakana, les lots ont imposé, biso masoya noa, bato balingi Congo, bakota nakat, pour mon pepa délige, comme mon bêta, libanda. Nakati ya arche de Noé, lion azalaka na beti ya kolianta bati, po bolingo kanga kiye lipungu, bolingo ya mboka epesaka place na bangu na te. Pasteur Ami Daniel, ça c'est la sagesse. Le prophète de l'Éternel en Afrique. Apôtre Léopold Moutou. La prophétesse Liliane Esther Tayo. Le roi de roi. Yondo Zalaki na David. Yondo Zalaki na Salomo. Les loto comme mono Kajafati. RDC, les lotos comme mono Kachafati RDC Mboka soki ekambami na bana mboka ya solo oyo balingi mboka ekole koma kater promise Pasteur Koutino Mameli Koutino Accent Mongo Baba bolingo na yo na mboka ya Congo lelo o imposé biso masuwa ya Noa bato balingi Congo bakota na kati. L'Afrique a la forme d'un revolver dont la gâchette se trouve au Congo. Mwambi Wanzambi, Alpha Lukau, Lomba Bwadji Tungaje. Maman Denise Nyakero Tshisekedi, Consissi pour papa. Acte 24, verset 3, Code Amboka Nangai. Yango nazo bondela yo. Batela mokonza mboka nanga Félix Tshisekedi Tshilombo. Mwambi Jean Oscar Kiziami na Kibila. Kupeka tuyabe na Egypto. Badika bayi baswani Kongo Afrika mukanana to. Mwambi Wanzambi Marie-Josée Afoka. Lelo Kongo ezwi mokondi. Oya lingi yonzambe balingi mboka nanga. Yesu Masia tokozongisela yo nini pona bolingo na yo na mboka ya Congo opesi biso ya malonga. Basali na yo bapakoli ye mafuta Dengo pakolaki bakonzi mafuta Dengo pakoli pe mokonza mboka na ngai. 32 plus 18 epesi 50 Nano asali 50 atandeli Yesu na Congo Congo ekobonga kaka. Mwambi Roland Dalo Mwelamani. Mwambi William Tindwa Kapanda. Jacques Kangudia Congo ezambi Wanzambi. Est ya Congo eza eteni moko ya nzoto ya Congo. Basi na bino eza basi ya Congo moko. Ekibela na biso nyonso na Congo eza kaka Yesu. Mwambi Jedayo Lumana. Mwambi Marcelo Tunasi Mwenamani. Mwambi François Moutombo, voici l'homme Mwenamani.
mpona bokonzi Congo azwi na Union Africaine yaka tocelebre okoki kozala na tendance na yo kasi oyo eza likambo ya mabele celebre Mwambi Godempo Mwambi Tambuluko tu as un Mwambi Jean Bosco Kindomba Israël Lamani le pasteur Freddy Odiembo. Voici comment l'Éternel a tendu sa main dans mon pays en nous donnant ses bons présidents Félix Tshisekedi. Le Congo doit changer parce que vous avez un beau pays et je vous fais le serment que d'ici la fin de mon mandat, vous allez voir un Congo nouveau. Mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien le Nazarien le Nazarien le Nazarien ebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth lipamboli oyo emonanaka tempeni mama kandi elobi kolapie mapapu masope mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana Nzambe ya le Nazarien